Mbote lisusu bandeko na ngai ezali Douglas Chilombo moko ya bino moninga ya na kati ya lutte ya nyonso pona kobongisa po ekokataliser Congo ekoma secteur de développement de bien-être pona bato nyonso na mbokili surtout ba oyo baza na mboka na biso bazwa pe opportunité na vie bayeba kovivre bien pe mokili ba ebongisama. C'est pourquoi il y a un rabat fort moko sur naturel et c'est un rabat fort moko par-dessus il y a bien-être il y a moto régulier pour muta koma. Et ça moi pas si mingi pona robete la masolo na bateau yo bazali ba athée il y a compréhension il y a dynamique il y a mokili. Tano bi bato baza ba athée il y a compréhension dynamique il y a mokili za bateau yo bazo kanisaki soki aye kote ya biteya teya azala ba fanatique na ye azolia bien azomela bien nde a comprendre réalité ya mokili omoni devoir sacré o nzamba pesa Adam tango akenaki akelaki paradiso apesa ki ye jardin alobi na ye omoni jardin onga na pesi yo sala lo jardin o lokola kokende lola ezali kombo na yo te to misala na yo te pe na bokasi na yo te. Kokende lola ezali volonté ya Nzambe bokasi ya Nzambe pourtant asala ki programme Jésus-Christ ya kufa ne kulusu bato batanga ki batanga pe batanga baibaki ke Messie azali koya bato batanga pe batanga ki baibaki ete bato zozela mokonzi mona na Nzambe mwana na Nzambe baibaki bien ke mwana na Nzambe ya koya sango epanzana ka bato baibaki bien ke kutu Christ bangomoko baibaki Christ. Soko tangi na maloba wana batuna ki même Jean-Baptiste na ba seri wana est-ce que yo zali Christ est-ce que yo ndo zali mu Christ yo ndo zali Christ ba yeba ki peke Christ elingai koloba mwana na Nzambe oyo Nzambe atindi na mukili pote aya kubongisa masolo Jean-Baptiste peso bolandi li solo atindi ya yeba ekoli e pa ya Christ est-ce que yo nde ozali mu Christ. Christ, oh, tu as dit que c'est là. Payez, bino avez vu réponse à hier sur le bi, beaucoup de gens qui ont été avec les basaliques au Mona, Batakoukoufa, Basaliko Telema, Batouya, Badiko, Basaliko Tambola, donc, ma camion sur Basaliko Mona, la bonne nouvelle de Dieu est prêchée aux pauvres et ainsi de suite. Malgré que mon Christ, Christ, Azali Koyana Moukil, et qui Azali définit moi dans Nzambe, et que Christ azali mutoroya ko bungula masolo tant Jean-Baptiste a répondu à lobi nazali mongongo oyo ezali ko bela na désert repentez-vous mais kasi tant Jésus-Christ andimi albi ke nazali mu Christ wa Christ yango babaki malmoni kulusu bozali ko luka mutu bozali ko luka elombe oyo ya kokomisa bino esika bolingi bokende. Mais kasi tamo elombe nga lobi nga ye yo na ye ko salisa nde bobo yuba ka Yesus ne kulusu. C'est justement attitude o esala kake nzamba pesa discipline koleka. Tata pe mama bandeko na nga ba camarades nga nazalaka très franc parce que na sepelaka na tanga ka biblia ya Nzambe na nga ko mikumisa teme na sepelaka. Atali sanga ngona misu ya noir et blanc farafara. Nzambe apesi David mission ya kotongisa temple na maboko ya Salomon. Nzambe albina David ke voilà schéma ozana posa ya or, ozana posa ya ba bronze, ozana posa ya boye. Ozana posa ya libaya, libanga, maramunyoso. Et sali ke tant que David a bandi ko bunda lokola mobali na vie po akoma mokonzi azali ko kino ko challenger ba Philistin ba roi ya ba ville ba cité o ino seki mpanzi wana ko challenger bango ezala ki débat ya Kagame na facité ko challenger bango ke David pena ke na ville wana a combattre yango a barre ba tunyonso a koti na ba banki na bango azi or nyonso azi Azui bon mengo nyonso achango na mokongo aye na moti na Israel. Blagi te bana mai. Tangu David asali yango vi na ye mobimba. Akomi na point akokisi
quantité ya or parce que faut ko luka or wana or on ezaki te ki or vendi boy mabanga yo tomboli mabanga lokola pa o boki or or wana ezali bitumba oyo David abumi na bundi na na souyer na na motoki ya mbunzu na ye hein na motoki ya mbunzu na ye abagare na nenga osakana te achepe na ba roi misusu kao akomaki na 9 couronnes 9 couronnes David abomi ba roi ebele ki akomi na ngo 9 couronnes 9 azwa 9 tanga zola ta 9e na ye pendant na expliquer ma mbele ma mbele le kaki on comprend ma mbele le kaki nga sepela tanga ngo bongo pona sepela mona ka pena farafa ya ona bwa même moral na nzambe David azongi asepela bina fona tonga temple asali inventaire ya or nyonso ya kangi ba binemi ya Israel ba inemi ya Israel nyonso or nyonso ya kangaki ba binemi ya Israel atangi asali inventaire mabaya nyonso ya kangaki ba binemi ya Israel mabanga nyonso ya kangaki ba binemi ya Israel asali inventaire nango titi ndebi nka yishinza mina monique to komi pre na yebi ke okovana na ndako moto te po depuis yo bimisa biso na Egypte o sengana to mutu atongela onda kute o senga to tongela o tante moi tante moro boye hein tante moro boye oyo batwa ke no kuvanda oyo vana anona kata tante to cha arch na okuna mais la plaisir ya ko yeba ke vraiment o selinga mwana na berger mwana mutu apamba ko misinga mutu monene tikanga ya tongela yo temple wana nzamba sepela ki na proposition wana makasi atini Nathan abi Nathan ke ne koluka David yebisaye na sepeli na ye na masolo la beti mais liboso na ngana ndenga bare pe batebele makila pe tondi pe bele na maboko na ye moyena permettre ye atungela nga temple ngana ngino kuvan vivre ezate donc nazo pe ki saye atungela nga temple te mais zaka ka makila na ende le bele na maboko c'est un homme de sang a ho se lo konati alors comme ça c'est un homme de sang il faut to na pe saye bokonzi pa ya mwana na ye po mwana na ye si sa musala wana nde kolanda na sotinda ote kina oba na ote koboma na mukileza bien c'est loin de moi na expliquer yo ke lia fufu mela soupu na niveau yo zana yango pe na betele maboko je t'encourage nzamba pambola yo tika nzamba sala musala na mukile ninga sala musala na mukile ozana lecture europe sans nzambete on comprend hein ozana lecture europe sans nzambete Hiroshima e beta Nagasaki e beta Deuxième guerre mondiale est bêta, première guerre mondiale est bêta, la guerre de sécession est bêta, ozana tina ya koya liboso ya nza mukolo musu na ngata bus na kutena masamo ya pasteur. Masamo ya pasteur ya congolais. Abina nga masa ngasikola bana otanga bible, na otanga na nga bible, na otanga bible. Na nenga ki mu Christ te, na nenga ya lecture, na otanga na nga bible parce que c'est bis mulai. Masa lobi nga ah ya yo tanga ka bible tilelo nga bien na tanga ka bible tilelo bi ah ya nga na gi pasta na gi pasta na Goma na gi pasta na Bukavu grand pasta mukil mumbaye bingai avec onction avec force nga bi ah boni lobi ozalaka c'est qu'est-ce qui se passe na ba kozalaka na yo habitant na fongo li bible na bina sala calcul ya nombre de personnes oyo nzamba pesa mibeko bakufa na lika ki plus de 44 milliards na kanga pe mon bible pe na beta suma solo na moté tangu ba pers be ko ta ko attaquer Ezekia roi ya Israël ba syrien be ko ta ke Ezekia nzamba pe se ki ordre déjà na na Esaü na Azaya o Esaü Azaya ake ndogoye bi se Ezekia ke abanga mo konzi wana te a rozongisa e pa na bango et puis armée wana e kokufa na butu wana boye nkolo atinda angelou aboma plus de 180 000 militaires en une seule nuit 180 000 militaires en une seule nuit masana to spike ngai abitong na tangi ke 180 000 militaires bako faka une seule nuit na sutuki puisque na lagi muta onction muta pasta na zubi ki na bandi ko calculer le nombre de morts oyo bakufaki na maboko yalbi anzambi wana pasta wana
Abina, comment il y a 44 milliards de personnes qui n'ont pas la Bible, ils n'ont pas la solité. Nazolandaï. Si on a peut-être dans la Bible, on a constaté en l'habitant, oui. On a commis peut-être déjà dans le Sika Oyo, Salomon a eu la mission Yagotonga Temple. Mais Salomon a eu la temple on a plus de 40 ans. Obi combien de bana basali yazaki nango Israélien mokote atonga temple wana Israël na mutoki naye Israélien mokote atonga temple wana zwa Bible tanga okotanga Israélien mokote atonga temple wana na mutoki naye bawo batonga temple wana bazali ba esclaves syriens oyo Salomon malgré azaki mutamakilate Salomon malgré ce qui m'a maquillé, tant que j'ai bokonzi, je testé mkola liboso, na maramba na mi balé, moi na moko kufi, bino bozo na biloko préliminaire. Comme j'ai toujours dit, vous êtes dans les préliminaires. Quand on va passer les préliminaires, vous comprenez que vous êtes encore dans les préliminaires. Vous avez le ming parce que vous êtes trop préliminaire. Vous avez ta surface. Moi j'aime Dieu, na lingakaye, pe na fuka melakaye parce que na yebi ka grand prêtre. J'étais, à mon continent, donc, et ça coûte le cambote, et là, farafara, t'es. Bible n'est ma loba, et tout ça, dans mon anzambé, farafara. Et l'or, il bosso, foye, bah, on se moutabi, quand la farafara, nanzambé. Bible n'est pas le loba, il bosso, et aux anamon farafara, nanzambé. Koluka, bah, mystique, place, et salité. Bah, non, on a le loba, nanzambé. J'ai toujours dit, et je continuerai de dire, il y a aucune discussion, n'a transfert, il y a pouvoir, n'a moukili, nzambé, n'est pas salarié. Le mystère mokole ki kokufa ya Yesu na kozonga na bomoyi ezate. Eza na loge mokote na mokili, eza na kisi mokote yo kosala o eleki resurrection ya Yesu Kristo na mokili. Mwana na Nzambe po abikisa yo ifala akufa, vi na ye ifala akufa. Ifala alesa ki, amelisa ki, atombola ki, batu bakufa ki, meliwa na ye moko batu baboma makila na ye. Bazo makila na ye basopa na mabele, nde ezala ki mystère o ekozonga sa yo na mokili. Koyana ba tese oyo yo yebite na lombango oya koloba oui l'amour existe l'amour doit exister nazo continuer na leçon ngai tangu Yesu Kristu tangu Salomo ye moko azu mission tonga temple akanga plus de 35,000 akena pena mbala liboso ye moko Salomo malgré ki muta makilate mbala liboso Salomo ye moko après avoir gagné confiance et sagesse na miso abato ayé ko salisa ba char de combat maletok à l'époque c'est là qui ba chariot ba chevaux a salisi ba char de bon on peut se idée le pour comprendre a salisa ba char de combat ata plus de 35,000 donc ba chariot wana ya c'est là qui ba chariot de guerre a salisi ba chariot de guerre wana pendant plus de donc ata plus de ba donc et c'est là qui tellement belé que yemoko Salomon Oya zalaki mosantu liboso ya Nzambe akenda guerre de conquête à tel point que Pharaon avanaki musika na Egypte ayoki ke mwana wana azobeta azobuka atindela ye mwana na ye moko ya mwasi abi mwana nanga ya mwasi na yebi ke oza mwa mutu mwindu muke mutu wana za un peu jume soki oke kobala ye kuna te mutu wana kokomela tibiso awo ekozalaki to kote Salomon na babasi na ye bele. Oyo azalaka na sikse balami bale. Mwana ya Pharaon na reine de Saba. Ba oyo to oyo vraiment ke a tongela ba palais, a tongela pena ba villa, azo pena ke mbonga tongela villa. Mwasi na ye mwana ya Pharaon a tongela ba mama na ba villa. Na mwa na reine de Sabata ngaya ki ko vanda pe apesa ki ye vila na ye personnel nde place ki na ko vanda. Na kati na yango na lingo lobanini. Tamu Salomon zui pouvoir et loka li bosa komponaki ki ke na sagesse nyoso il fallait a déterminer a tcha ba frontière oyo ya kobenga frontière Israël. David isa gagna ki bagere belé alongola ki batama belé na bango e belé chik yes ko fallait pe ala ki sape ka ki quand même homme d'état fallait pe akende mapinga akena na mapinga azonga pe victorieux grave tema zonga victorieux grave
rien de ça va pas comme solona à part na sagesse à écoute vanda ba coopérer tant ba coopérer temple bandi ko ton ama ba esclave union soya ke na ki ko kanga na bitumba oyo ya beta ki ba mongonga na mongo olia tumba bango atumba ba ville na bango boma bango te ye akanga ki bango pe lokola ba esclave ay ko zung sa bango tina na Israel nde a parti Israel tong ba travaux ya construction ya temple bandi bango nde ba sala ba travaux forcés kanga bible na yo wu atika ba loingi ha tika loingi mwana mai tanga babani ko sala ba travaux forcés o esel ki ke temple wana Israel et tongama ya saint de saint o nzamba ndima ki ke na ko ya ko vanda na yango ezali basé sur des travaux forcés ya bana na batu mususu. Pe il était la seule façon ba juif a travaillé na bango ezali ki bango bazali ko ba capitaine lokola ba superviseur lokola ba manager pona ko pesa ba structuration mais muta musala wa benaki pa wa benaki kopo benaki luto benaki boye po esala mai koma ninga koma ki wana boye azala ki esclave pe na esclave wana na ko betelo li solo ki il y avait deux sélections. Sélection liboso oyo Salomon tant aya ki ko sala misala na amone ka sipeki na bilongi na bangote abeta ki bango masasi bango tu balala ki be na l'époque ki masasi te po yo ozana invention te nazum sa yo na mopanga parce que oza fustigé dans le passé o vani na le passé o komi archaïque ozo mona ah mopanga ça passe manduki ça passe pas ngabe la rani ngona lokola batu ebele ya. Donc je préfère représenter Dieu na épée qui go représenter Dieu na A47. Manga malanga go représenter nkolo na A47 na simba ngote, nzamba yibi na simba ngote. Mais je préfère les représenter na machine gun qui go représenter na épée na bino mikemike po et ça déjà archaïque c'est passé. Et ça là qui mon look ya kale ça qui na valeur les lois a susu okoki na épée to bundana na mta simbelo revolver. Amo atakutu ki ninja yango ye uti koyoko la mona ba japonais osilisi ba osisi okozipe na medaille ya empereur ya soki ya Hirohito. Andeko. Ba masana ngai na zospike bino za ideologie, hein? Bo comprendre ideologie na mukili ninge kindaka. Tang masolone sili Solomon a compléta temple wana après plus de 40 ans. Il y a au même temps que Jésus-Christ a dit que dans 3 jours, il y a un bouc à Yango, peine à retourner à Yango, sans comprendre le mystère de la vie de lui solo. Et c'est là qu'il offense que les canamakas, pour expliquer que Solomon, tout le monde, il y a un grand prêtre, il y a un milliard, un milliard, un milliard, un milliard, un bêtise 40 ans. Il y a tout le monde dans la minute, il y en a nous, bon, peut-être tout le monde a amerté, tout le monde a avion, a jet, il y a un mot expliqué. Ozali matérialiste, yonde ozali matérialiste. Au moment tant que nous avons écouté un âge de Léon, nous avons dit que nous avons habité que. Bon. Gédéon a kené qui n'a la sélection, a eh ben à Israël, boya là, on a écouté un Zambé, à l'obin en aïe, t'auras gagné, bah eh ben Tony et Bélé. Plus de 30 000 militaires. Mais Zambé, à l'obin à Gédéon, à Binin. Et puis ça va oyo sokali ngatonganda kuna ina mbongo ya gouvernement na mbongo ya politique à Congo avant na chibam. Et puis ça va ngo wali ngasuma verses na mazo mazama to moto ki nolala mwasi na ya balaki sikana ba bimina ete azunga chie. Et puis ça va ngo oyo azana mabele mo boele ngake lo na bilanga azana posa mo na matembele na eto fufu na ekola azonga cheyi. Mais oza na posa mona loboko ya Nzambe ndenge travayaka azala mwana ya Nzambe atikalao. Sur 22 000 batikala ka 2 000 ya pamba 20 000 bakenda Nzambe abengisusu ka na peso ba chiffre na peso ba chiffre so na peso ba chiffre na peso ba chiffre exact abengisusu ka jedon yaka. So yon a tindi yon a 2000 contre 300 000, eh? 2000 contre 300 000. Ba bo bara o, bo zalagi 2000, yon go bo seli ba miracle na bino. Bo zaga ebeli, bo zaga ebeli. Nga na na pose susu. Ozo ba ngon mi ma bongon na mai, ba mi la mai.
ngala ko ebisa yo kombe ko kina bango Gédéon a kena na bango ti atika na bango na 300 ya pamba o chifo suka na pesa yo ndia solo 300 ya pamba Nzamba zoa 300 guerriers baki ne ko affronter une armée de plus de 100 000 Yango, c'est normal que Kabila ait été fumé pendant 18 ans au Congo. C'est normal que Baba Nyamulenge ait été fumé à Bino. C'est normal que Baba Nyamulenge ait été plus de 8 millions à Bino parce que vous êtes tellement naïve. Naïvité, on a eu un Congolais qui a été fumé à la naïvité. On a eu un peu de naïvité. On a toujours eu un peu de naïvité à peuple congolais. On a eu un peu politique na bino boko emprisonner ba tout bo pesa ba accepter ba tout monde ba ke na vie na bango ça c'est votre problème bo emprisonner déjà couche sociale ya peuple na bino mobimba à tel point que ba satana accepter po mutu azana chance azata mandataire ministre ouvrier DG entreprise ya Congo na gouvernement il faut la jale liste donc faut la Fosa na ki salité ya kibonganga. Kibonganga ya salité onza malinga kateo ya obscurité. Donc fwa kende ko pesa allégeance ala ta ki démon. Donc akoma salité, akoma pena salité ya démon, akoma pena salité. Neto akomi salité, abaniko fuka mela bino, abaniko kota banda kwa nganga, abaniko sala. Neto akomi pena salité ko, akomi na idolatri, akomi salité. Nde muta valer na bino. Toyebi bino. Toyebi combien vous êtes sale. Nous savons combien vous êtes sale. Nous le savons. Toyebi. Koya koloba na TV, ko bima mon Christ na TV, koloba ko pesa wana edaka, wana ezali apparent. Wana ezali apparent. On comprend, wana ba parents apparent, wana ba parents apparent, na kuzu toyebi salite na bino ninge bozalaka. Toyebi. Toyebi na mso salite na bino. Bako sabino teba na mai. Israel ezali pays lelo. Israel ezali pays moko na kati kati ya te ya si pays arabe. Me Israel azana mapinga na ye oya ba na Israel. Oya ba Ameriken te. Oya ba Franse te. Oya ba Angle te. Oya Israel. Mapinga ya Israel na moko na ya mke wana. Ebetaka fimbu na ba milliardaire nyonso o euti ko beta fimbu o mon o saka to uti o mon ande uti ko beta fimbu ba amasa bo tire penata 20 000 missiles mais ataka mi balimi se to pambe kokoya bongo sko ba yola misko na avion ba beta binu sko na ninga bia binu kuna bango ba okanga ba ya bango pena lokola ba gardien tala ya La pungi, hein? La pungi, wa kolabo ya ba demi Dakar, vous comprenez? Tant wa kolabo ba demi Dakar, to ebi ke yo za kolabo ba demi Dakar. Hein? Bino boza ba kolabo ba demi Dakar. Boyebi pena souci pe bolingo ya mboka wana te, hein? Botika ba misusu oyo bazana posa ba me mboka wana esike ko kende, hein? Yo ke na 20. Bino ne bolingo mi manzela nzela 20. Vous comprenez? Donc, c'est du n'importe quoi. Bisto ba mieux que c'est du n'importe quoi. Parce que vous comprenez. On a la fière na ekoye ba ke Nzambe azali na bomoi. Pena na ke na libosa Nzambe na ba question te. Na ke na libosa Nzambe na questionné te. Pona nini boye. Na la suna tawana te. Bala mai ko sana tawana te. Sana tawana te. Sala formule na yo, tala maso na yo, beta maso na yo, po azana na yo. Pona nde na ba na ope bo na maso la vie nanga. Chacun a ses problèmes, chacun a ses préoccupations, chacun a ses soucis, mais koebi saba ninga réveillez-vous bola muka. Boza na bo pikiliki ya okene di boso, boza la ba naïveté, boza la lokola batuté ba koebi sabino ke mi kiti sa nzamba tombola yo. C'est vrai, mi kiti sa nzamba tombola, mais mi kiti sa ça veut dire quoi pour nzamba tombola yo? Mi kiti sa ça veut dire quoi? Liboso en Zambé. C'est ça qu'il faut faire. Eza komi kiti sa liboso bata mukilite. Mi kiti sa nzamba mon atombola yo. Eza koloba nini. Vous dites des choses sans comprendre. Bon, yo expliquer nga.
Mikitisa nzamba tombola yo, ça veut dire quoi? O mikitisa na nini, na nani, libosa nani, pon nzamba tombola. Yoyebi sangay. Yom to yebi. Yom to yebi. Koza na kontakt na lola, eza bibla osi mina maboko na yo, fongola yango tanga yango, poma solebeta mina lola, e koma mina kati wana. Comportement puis attitude na yo, et comment mina kati wana. Alors, tika koza la jaloux, ya maîtrise loko yo zangi na vie. Eza na likamuke, yo noza na maîtrise te, yo, oza figure apparente. Ça veut dire, au lieu que ça la malamou, au lieu que ça la badon, il y a un autre tel, mais la congolité, la congolité, ezali guerre, au lieu que ça soit un alignement, au lieu que ça soit pour na tolo la ba figure apparente, ba to oya koya onga na chairman, na sala kaboye, na tonga école, na tonga cité, na za chairman, mais na souka na kuzu, aza na yeka ka pion moko boya salité, ya batumsus balingba ya robote la bino dominion pe pouvoir na boko na bino. Soto lenga, nga na biso to lenga ba chairman na bino te, to lenga ba grand prêtre na bino te, to lenga ba pouvoir na bino bo simbite. Bisous tous alli na conviction. Conviction na ngaye ezali ke na barango esprit de David. Guitare oyebo beta. Makine oyebo bina. Bolingo pona peuple na yo. Ozan lango ebele. Pe ennemi a peuple na yo azali ennemi. Donc yako irase, yako eradike. Black apart. Ennemi a peuple na yo azali ennemi yako eradike. Hein? On ne fait pas, on signe pas des traités de paix avec des ennemis, avec des amis, hein. On a que signer accord, on ne peut signer accord, na ennemi, na camarade d'ingénin, na camarade basala kana ba contrat de travail, na osa la contrat de travail na camarade na yo. Ce qui est bon, nous ba accord na mutu, to ba nini, yeba ke ekomi ko senga ba prérogatif moko spécial. Bana na nzambe. Koyoka sonite na oyo zali kotalela. Ba beta bino, ba nyokola bino, bo uti, ezali ankele, emona mape, emona nama. Lelo, ebengami, obiangami kozala soda ya mpiko pona la republika. Obiangami kozala soda ya mpiko pote mboka na yo etele maike ne liboso. Biso to kolembaka jamais kofungola misu na bino. Biso to kolembaka jamais ko lakisa bino nzela ya kokende. Po biso to zosa chapotango na nenga likolo. E pe toza na posa ya mutu oyo azali na ye kolabo ya ba demi Dakar te ko mikolo yo Israel mutu mbo. Ako mina ya misi lo mwa sika. Ba demi Dakar. To miteke ba demi frère na ote. Eske so ton demi frère n'est pas ton frère. Mais pourquoi orbit demi frère? Yo moko toza na vie kaka to vivre na ndako to boseni politique to bosana politique ozolie sa yo koti sa yo mutu sala yo mutu ba pesa yo musala na kata politique ba olanda batu ozaki jaleliste ozaki mutu petit bitinda ya za la bien za la calme ya za la raison ya za la raisonnable a tungisa ka mutu te omoni ozole ka sui parce que tu déranges personne. Bon, moi je préférerais na bundaka na kangama ka tokenda ensemble na to tindika ka salité ona nyo sraba e mai nyo stoke na tina suka ke na yako player yo parce que na yebi ke tang mané na obenda ona na mala rato ona e to tika la propre na sima tina ko koma na fulufulu ona na coin na komboli na komboli na komboli to komboli to komboli to komboli to komi na fulufulu na coin fulu ona to zito tchango na kata plastique to kanyango pum. Mutuka recyclage yeto bambiango na pum bolongwe totikali na mboka na biso na bosembo totikali na mboka na biso na compréhension na biso totikali na mboka na biso na dignité na biso koyana te kozala te parce que bato omoni elo ngana lo baka toujours pe na continuer lo bana senga kana bino bana mayi o bino bolanda ka Douglas Chilombo le catalyseur le vrai catalyseur Koloma Solo oyo nzambe pena apesi na mukili kololi solo nzambe yemo wonanga vani na lola. L'amour c'est quoi? Ozo définir amour bolingo ya ndeko na yo biloko na yo ya mukili. Oh, mais il a fallu de l'or pour na kotonga temple, hein? Il a fallu kozwa ba bois de cèdre pour na kotonga ezaba matériel ya mukili.
Yo quand si yo qu'on s'est prouvé dans nini, qu'on s'est prouvé dans l'invisible. Yo qu'on s'est prouvé dans l'invisible. Mais bande, ose. Oh. Ngale la mumi la nga, oyi mumi la nga ngi miki. Ala soki oyi le ba idée belé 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 ba bimi ose. Nakange nakange. Omono siliki. Oh. Mwana ose bimi mwana mai. Yo zona ba formule na yo belé, zona maile na yo belé, zona bukashi na yo belé, omuni ke ko simbe ko sala. Mais sala yango papa na ngai. Mais tu dis ko papa, oh. Mala ko pa ni yom do zoya la idée na une explication na yo moko. Et puis, moi, tu veux me dire que moi, je ne comprends pas. Ça veut dire quoi, ça? Applique-la! Ton idée! Applique! Alors, appliquer l'idée, n'a pas mis pas si, oh non, moni, aux en a considération, aux en a des biloka mokili, bah matériel, biloko, ndekonayo, ndekonayo, motonangabako sabinote. Moi, je l'ai dit et je le dirai tout haut. L'ennemi de mon peuple, c'est mon ennemi. Ozala des nationalités congolaises, ozala des nationalités étrangères, o se livrer na combat oyo nga na moni ozali na adversité na ngai. Je te propose d'abord un dialogue. Je te propose des assises. Toye to débattre na fin yango yango. To luki ba compromis, to luki ba marche de manœuvre, to tie oyo to benga ba paramètres de fonctionnalité. Et puis, quand on implante les paramètres de fonctionnalité et que tout est serein, tokei tokei ensemble. Ole kangana kichoko, ole kangai na mulai, ole kangana mandefu, ole kangai na elongi ya ba vre sheri nengo yo lingelaka, ole kangai na forme, ole kangai na babilo gobele, masa nzamba pambula yo tokei. Ngai na mission na ngai, j'ai un devoir. Mon devoir, c'est de faire ce que je dois faire pour justifier mon existence devant Dieu. Pourtant, dans mon tel, ma dibosona ye, na roba ke nkolo yo pesa ki ngai bokasi ro sala boy. Et pour aujourd'hui, après avoir couru, combattu, sokinengini, maintenant gagné, victorieux, maintenant c'est le temps de nettoyer. Et il faut nettoyer. Et bah, on m'a dit, et l'autre, ça passe zanini. Et l'autre, ça passe zanini. Quand on passe à l'expliquer, on a lu solo, on a. Abosana ke logo moko. E loko wana nzambe atuna yango bana Israel a continuer rotuna bango mituna wana. Batata na bino babimaki na Egypto. De génération en génération batata na bino oyo nyonso batiaka mituma kasi liboso maloba na ngai. Lelo ngai na bino tobeta lisolo bango basa wapi? Les longs n'a qu'on répondre à la question na bino fara fara. Est-ce que bango bako zonga ba répondre à la question na bino? Les longs aïe nazo bongse la bino à venir nazo tche ba cadre nyon sopo bino bobobobika. Bango baza wapi? Ba finga kinga, ba tonga kinga, ba luba ki nyon soba lingaki contre ngan zambe. Men aïe na bino le loba na oe miketo za ensemble. Bango baza wapi? Ça sert à rien, hein? Ça sert à rien qu'on crée une naïveté dans la vie à vie à Batou. Ngai nazalaki na Congo na Kinshasa du 6 février jusqu'au 29 mars 2021 yane oyo. Suku ya Covid oyo. J'ai dû payer des frais donc on dit maté. Na remarqué que peuple na ngai azali écarté. Peuple azali écarté na vie à Congo, na vie à Congo, ils sont abandonnés par eux-mêmes. Eza nde ba ekiri na ba ekiri na ba ekiri na ba ekiri ya batu bakoma ba boto na makambu pe basala kapelo kote pe basala vide na katikati. Alors, tomo yozo mona souffrance ya plus de 100 millions de personnes. Ozo lingo me mango lokola ezali likambu ya ko tire singa ndunda. Et puis ozo lo ba bolingo parce que na ba mascarade. Ozo kanisa kiki mascarade wana nyonso wana bo yo lati wana ba produit de beauté to ba mascarade wana yo lati wana boye o député o lati mascarade o che boye o sénateur ozo bicha mascarade boye les leaders soki de Tiangu soki eli soki de Burundi soki eli soki de Wapi de Moamba eli soki de Funa eli soki tala susni na Kishasa de Ngaliema de Mongafula je sais pas trop là. Mais est-ce que na mutema na yo na kuku
na kuku tango kendaka na kuku ozalaka nani tango yo kendaka na kuku ndeko na ngai ngana bango so vérité te tango yo kendaka na kuku ozalaka nani pona mpoasa tango mo na biblo malunga na obeto li solo mo boye tango ba apôtre bazui onction ya saint esprit bakenaki na ville moko bakutaki jeune mo na bandela na linga lisolo na mingi kuma naki Simeon Simeon alaki nganga aki nganga aotia lokola basete na ye atiti basete abetiti basete na libaya ayavandeli lokola baguru ayavandeli basete na ye boye ayavandeli basete wana bato moni mutu normal avandela basete c'est que mutu ala bapouvoir akoya asali Simeon théâtre azui lichette akati oyo loboko katie loboko et puis sima azui loboko wana zongisi loboko ekangami loboko ekangami abane ko sala babiloko moko ke ville mobimba to village mobimba bano mona ye pena ke non ye muta ba puissance mais mukola kutana kana Philippe disciple ya Yesu Christ, le vrai de vrai. Hein? Le vrai catalyseur. Yama solo. Philippe a moni moutakoufa ki peme na bangwana. Philippe a beti prier moutasekwi. Soudain, si moi se rendre compte que a kouko la moussa moutoute. A se rendre compte que limite na ye e sou ki wana. A kouko la moussa moutoute. A bene ni pena mupanzi azu mwana mai. O nivo nini oyo masolo yoko minangoyo. Un coup une flamme. O nivo nini ya la beta babor na vi menona kokelo ka boyete. De Philippe Abissier o ya biso pouvoir eza le roi ya binote. Ya bino eza ya loge. Na ya kuku ya obatama. Ok, na sima ba demi Dakar, ozoli ya mwa nini msuni, okomi mwa mutu, omuni mwa favela ba demi Dakar, omuni ki, okomi mutu. Et je m'excuse, cher compatriote, yo zali Congolais à moitié, rejoins-moi dans cette lutte. Na longoli kombo wana ya demi Dakar li kolo na yo, na pesyo kombo ya Congolité, pe na pesyo kombo ya Congo. Nzambe pe apambola yo, o travaillé. Vraiment, toi, l'on l'a dit, l'on l'a discrimination. Si aujourd'hui, je chante aussi cette vidéo, l'autre, l'on l'a discrimination, wana. Topé, ça n'a chance, y'a aucun déliboso. Mais, l'accès à la présidence, il faut aussi qu'elle a verrouillé. Et ça, bah, poste clé. Wana, tu peux changer position, t'es. Mais c'est vrai que tant on a l'habitude de mi Dakar, tant on a l'habitude de Kamona, c'est vrai qu'on a discriminé. Y'a on a l'habitude de yo, vérité, zanini. L'amour, n'exclut pas la discipline. L'amour n'exclut pas le contrôle. L'amour n'exclut pas le jugement. L'amour n'exclut pas des punitions. L'amour n'exclut pas les autres aspects de la vie. Okokite yoke bomi batu, ozongi, amour. Mais non. Ngapena amour ya bato bakufi wana. Ngapena amour na yo. Je te juge, tu es indigne de continuer de vivre cette vie. On t'élimine. C'est aussi l'amour. Ba leçon o ezali ya niveau ya bato bazan la digestion ya kokota yango. Yesu Christ wa liboso ya bato na beto li solo bike. Na opesa mino nzumsuni na ngai bokolia pe makile na ngabogomela. Mon frère, les lois sont mon angon sac, sont mon angon au commissaire angon versé na yo pour bêter la bateau, c'est la roue ma bonne église. Oui, combien de bateaux, bah biman, bah longuan, bah kenda, bah c'est la 12. Une foulée de plus de 4 000 personnes. Une foulée de plus de 4 000 personnes. Bah biman, bah longuan, bah kenda, bah tika, ceux qui 12 y a pas mba. Ndé a balu katali 12 ouan albi mais eh. Bino mokete. On habite à Mokonzi. C'est très compliqué, mais... Ah. Et si tu vas dans l'autre monde, c'est un peu moins compliqué. C'est ok, ouais.
de excuse alobi ya bino bino bose ya ngai mutu moko akosa bino te ngai na regrete te ndenge kumba ezo kinde me na osenga na toti kakosala to apporter confusion na masolo oh balingi biso non. Je sais que nous, ce que j'ai demandé ou ce que nous sommes en train de demander, c'est que toi, Congolais, tu demandes. Exactement. To protéger le pangu, peto zipa ma dessous, nabiso, nabiso. Et to protéger le pangu, peto zipa ma dessous, ben à parler, ben nico c'est la guerre. Mais c'est que wami ibi. C'est que ça, le dessous, nazo yo le qui sera, le yom to le qui sera baton, mais nous, c'est ça le qu'on a parlé. Oh, si tu m'as dit le bousson, et étroite est la porte qui amène vers le paradis. Nous avons dit, moi, bien moi, Abi, nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, peu importe nango, ezamukie pour ezali passi pour na cheval à l'ekali dusu ya tonga. Si ko biso to lobi na Nzambe, to sengi la nation congolaise, to le kana li dusu ya tonga. Pour ce que to le kana li dusu ya tonga oyo, ba o baza pena ba oyo pena yo pona ki po baza na mboka wana po baza ya biso to na génération bakotika. Mais bah, oh, bah, lingi, ezala pavé, ezala aller, long, dépotoir, poulailler, aller, laisser passer, mboka, bah, yebelado. Dis n'importe quoi. Immaturité jusqu'à la fin. Boko zongi sabiso simate po, lola, ezali liloba ya Nzambe. Soki yo tiki. Kotanga liloba ya Nzambe eza problem na yo ndeko. Ya batu msusu te? Fongola Bible ya tokei. Fongola. Kende na la construction ya temple ya Israel. Tanga ba peuple ni baki soumi ndenge tangu Solomo aye asepeli na bilongi ya batu msusu te. Na bina yo aye bo ya tali guru pongo ya kipe bele asepeli na bilongi na bangote. Azwa groupe mususu wa kena tandi bango bwa beti bango masasi nyo bango swa daiba kundi bango ba oba tikala ki ba moni ndenga bandeko bango wa kufi ba lengi ba kiko sala temple wana etongwa mindengwa na mwana mai koyela nga bilo ba betize te buzo bande to boyi keba nzamba lingiyo zwa defense pe mayele pona kubongisa ekolo na yo. Na repasse un message à Daniel Safu. Honorable. Esaou, ce que l'on appelle Esaou à Kinshasa, est allié au Teka qui est monté dans la soupe ya matembele. To soupe ya loso, ce qui a soso ya 20 plus, ce qui a 20 poids. Masanangai, Safu, na osenga na yo, yo mtoko mi kanibal ya olia rabatu. Er yango yo luka ba tomates na yo ba pilipili na yo ba matungulu na yo ba mungwa na yo na biloko na yo liboka na yo ba mbeli na yo na biloko na yo wana luka yango po okumile la yo moko Amon asalaki nzete po apandre Mardoché azalaki pe ka moko ya ba tunakati ya ki ya royaume. Amon, Amoni kazali master ya roi, azali pire master ya roi, ako komisa ba décret royal na maloba, komisi, ako loba ke, mutu wana bo pasole mike ba sali yango. Me mukola mekaka na Mardoché. Iye moko wa, Amana,
ake cheye ake aseli nzete poto ya munene ya mulai ache singa penake no vendredi na odiembe la jomo robui na odiembi ka jomo robui nga pena don nga la diembi ka rabatu nga vendredi na odiembi ka jowana me mukolango amane ba diembi ka sa yeye muku a djemba djembi na kazo on so binga la ba do abami djembi sa yemo ko don tangu ba sali sanction ba lugai ko tout ba lugai ko te logo pa opinir yete ba ba e te la pana ekuto a cheki ko tu poto na singa ya djembi ka ba djembi sa batu ba mon avant va ezo kata in minute te ma mon mi se ba don e si a mi chungu la ki libulu na ye e si mi chila ki poto na ye na singa ba eka kaka e pa na ye moko ye muto makasi ba matisi ye malembe ba zu singa na ye wana ba bendika muke ba tindiki ka soki cheval soki kiti pun wakati hein? Bo sakrifie dignite to futur ya batute ya vi mobimba te po oza na pan nga na za panchan kongole na lobi te boya na biso na bi demi dakara ndeko na ngai limbisa yaka na mpanzi na ngai rejoin moi si oza congolais et que oza demi congolais ozomona ki oza congolais babina oza demi congolais oza congolais oyomuni oza congolais yaka mpanzi na biso yaka to solo yaka to vanda.